ngisakango lelo. Alors, nandenge ya lakisa esika mboke sengela kito mayango. O nyo saloba atikela ba oyo bazala instrument ya pouvoir ya mboka na maboko ba koka kozwa o ya lakisi basalela pona bolamu ya mboka. Malheureusement, c'est comme ça que ezana formule moko alobaka toujours malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Mwana mboka, ce qui te landio malam lokola ya pesaka bango makanisi na lolenge batambusela mboka ete bango ba kotambusa ngo bongo te yango atiki na ye ya mibendi expliquer na ba kongole po mingi ba banga kokota na parti politique bundu dia mayala balobi okuna ezali mangomba ya église église wana ezaka ba église moko boye banga kosambela na ba mystique tolingi o expliquer na ba kongole bokese nini ezali entre bundu dia mayala oya mopanzi ya parti politique na bundu dia mayala na mopanzi oya lingomba oya église kona biso wana eli motuna ya suka eloko nini obino moluka kapona Congo o lelo kino lelo bozwi ya ngote. Merci na motuna le kolobake nini to luka kapona Congo janvier 59 c'est le discours ya bako e zala ki refusé par la colonie, na place IMK, hein? Et que l'indépendance na tango bakene na table ronde. Baye ko pesa biso di panda, ezala ki pona mabele nyonso. Ezakaka des expressions o ezali manifesté pona bande comme sous pe balamuka. Ba comprendre que te, mais version to soyo kakuna to luka to sosola bazana bosolo ezandengeni te le fédéralisme et l'obité que séparatisme et loko wanande place erreur ezo zalaka mingi. Bonjour et bonsoir Balandi Sangouya version nouvelle TV et sikawa pi boza ebele pona kozela magazine nabino to solo la pona mboka e pa iwa pito ya mbaka bayi politique ya mangomba ebele bandeko ndeka ka boza e komona tozali na ndako o ya mbaka batu ndako ya ba congolais ndako ya bana mboka ya solo solo e pa iwa pi na parti o ya mbibiso bozomona bino mokelongi ya mwana mboka o vraiment abundela ka Congo na kombo ya honorable mwana semi bomonye longi na esia keto ya mba mi malamu masolo ya kitoko ezali awa masolo ya ba congolais ya solo solo nde kobeta ma awa tozana kati ya siège national ya parti politique bundu dia mayala oyo na mukusi bakataka BDM bundu dia mayala ipai wapi to yambani pa ya cadre ya parti munene oyo abengami vraiment na kombo ya monsieur Banfui Dinsoni Diansosa bokanga kombo malam bomba la sima akobanda koleka pona kopesela bino ba information kombo na ezali monsieur Banfui Diansosa et pa iwa pia zali cadre monene azali chargé ya gestion ya parti oyo ye mutu atala rapenda o etali parti ko mosolo makamunyas to etali ko gérer parti esima mina maboko na ye potete ke na musika te to kopesa ndingi sala bande ko na biso o bazali na sima ya kamera ba balancer biso element moko avec son nouvelle TV. Karande to sinyele bino to zali awa na mese Banfui Dinsoni Diansosa. Mbote mingi mwana mboka. Mbote, monsieur le journaliste. Mwana mboka, oezali magazine to sola pona mboka. Tango te ebisa ki bande kona biso kenon, toko kitela bino na parti politiki ya mwana mboka. Honorable mwana semi bande ko babangi babi, eske bako yamba bino kuna? Mwana mboka tengte ba est-ce que boyambaka bato to pe boyambaka bato te bien monsieur le journaliste na bandi que eza ko kamwate yo moko komeli biso oza témoin monene na ko yamba to yambi bino la preuve est que tozo solo la sikawa awa nakati ya siège ndenge to vandi
Donc ezali nde ba impression to ba makanisi zana mitu ya bato mais tozali ba membre ya communauté donc toza na esengo kozala na bandeko na biso nyonso ya mboka. Mwana mboka pona nini ete ba congolais na surtout mingyo basana étranger ba bangaka makasi soki ba okikombo ya honorable mwana nsemi motofo banga ta ko pousa na pembeni na ye. OK likambo wana ya ko banga to ko bangela honorable mwana nsemi le président national ya Bundu dia Mayala BDM en sigle na banzi kezali ba mususu basango ya koyoka ezali indiscutable a siégé à deux mandats na palais du peuple donc kolobage ko bangela ye mais azali mutu na kati ya bato. C'est vrai que azana discipline oyo et salaka ke batu et pesa bango bo bangi po etamboli na yewana ezali une particularité yango ezo sala pe ezo ko incarner autorité na ye to pouvoir na yewana malamu mingi mwana mboka bino moko boyoki baninga mosusu ba journaliste ke honorable ne mon ensemi yazali vraiment wana o azali na posa ya koluka asolo la nenge biso to yaki to beti porte ba fungole li biso to kota pena na mama ali kambo mona mboka kimia o ezali na ngambo ya Bundu dia Mayala o ba kongole ba bito tuna pona nini kimia boy ba kolobala te vote to bilenga ba point de presse e iko sale mate ko se prononcer par rapport a ma union so e koleka na mboka bovandika ka kimia to ngito e batina nini ya kimia. Oh kimia eza a relativiser na bandi ke zali kimia penza te mais eza na style ya etamboli notre président national to yebi bien sima ya mipepe ya ndenge na ndenge pona etumba oyo a telemelaka to a kambaka pona bolamu ya mboka réalité moko ezali que ba dirigeant na mboka bazalaka bango nyonso ndenge moko te. Nous avons un chef qui est visionnaire. Le visionnaire ye alobelaka makambu liboso ya bamvu la même ebele si atei apesi babengaka conseil po ete to bongisa lobi wana ezala ya malamu balobaka lobi babongisaka ngo lelo. Alors na ndenge ya lakisa esika mboka esengelaki to mema yango oyo nyonso aloba atikela ba oyo bazala instrument ya pouvoir ya mboka na maboko bakoka kozwa oyo alakisi basalela mpona bolamu ya mboka. Malheureusement c'est comme ça que eza na formule moko alobaka toujours malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Mwana mboka soki tolandi yo malamu lokola ya pesaka bango makanisi na lolenge batambusela mboka ete bango bakotambusa ngo bongo te yango atiki na ye ya mibendi te amitiki te to amibendi te parce que ezali par devoir azosala yango il est le leader charismatique ya peuple Congo et pour l'Afrique entière, Bayindo, eza na ba moment na évolution ya monde, ba âme d'élite etinda maka, ba tinda maka na mokili oyo, pona koya ko pesa malako, ko lendisa to ko lakisa nzela. Alors, ye asala ngo par devoir, bien que ba linga ka ko landela oyo ya lakisa kate. Mais la preuve est que
na processus o ni sotoza nango lelo. Il était reçu par les chefs de l'État na nzela ya ba concertation ou consultation en tant que leader ayamba maki na informateur Bahati Lukwebo ayamba mi na formateur sinon le chef du gouvernement le Samba Lokonde ayamba maki na bango nyonso ayebaki koloba na bango oye sengeli pona mboka et de vive voix. C'est comme ça que dernièrement na sorti à gouvernement ayaki koloba liloba moko abi nakutani na mukonzi ya mboka nakutani na informateur nakutani na premier ministre gouvernement ebimi certes to moni membre ya biso te to ngai moko naza na katite mais mukonzi ya mboka ayeba likambo moko un homme d'état esengila ayeba kotosa maloba na ye toki ni malembe bande ko balandi to moni a mwana mboka bimisi eloko moko a to ko lukato yeba biso to kangira esika moke mokonza mboka ayeba kotosa maloba na ye. Est-ce que Zaïna Likambo o mokonza mboka alakaka na mwana mboka honorable mwana semi yango ana honorable alobaki bongo mokonza mboka atosa maloba na ye kolaka elobi mingi metil que na masolo ya bango mibale to na kati ya masolo ba mikonzi eza na elobeli ezalaka c'est que tango bakutanaki bazwaki tango ya kosolola e ba masolo yango wana eza na ba aspect nango ye en tant que homme sage azota la kaka ekendeli ya makambo ya mboka au regard ya ndenge basololaki na oya laka alobaki to lakisaki pona bolamu ya mboka azota lela parce que azali sage précipitation ezate alobaki que il a encore confiance na mwana mboka chef de l'état oui malamu mingi boyeki te masule ezali alangi mwana mboka honorable mwana semi azozela o mokonza mboka basololaki esalema tozali nanu mikolo eza nanu gouvernement uti kobima tozo pesa bango chance ba travailler moi ya makambo msu se bandi ko monana bisika msusu nanu monani te mwana mboka tolote bana kuse potokota vraiment na modindo po de toali na ngonga mingi te mingi balikoka bayeba bundi dia mayala ebimi na mbula nini koyana yango na Kongo oyekelama ezaki na mbula nini pe lisusu kaka wana koyebisa biso est-ce que mwana mboko honorable mwana semi yende vraiment azali lokola père fondateur to ya azali kaka mokitani ya bato moko boye ba kreaka yango merci pona motuna na yo eloko moko nakayi ko yebisa bandeko nyonso bazo kolanda biso surtout ba diaspora c'est vrai l'honorable Mwanda Nsemi le président national ya Bundu dia Mayala BDM en sigle yetango atelemi po abanda mosala ndenge ye ayambelaki yango to ndenge atindamaki ye asalaki mouvement politico-religieux. Et alors, na environnement toza nango na mboka, le style ya constitution na biso eza na kondimama ya ko fonctionner ya ba organisation ya modele wanate. Oui. Et c'est comme ça, na moment ya gouvernement ya de fin Antoine Kizenga, le président Kabila Yangongawana, à Salaka, point de presse naye, na ba mituna pe batuna kiye par rapport ya honorable Mwanda Nsemi,
esika ya bimisaki maloba alobi to soko senga na monsieur ou honorable Mwandansemi a pona a kesanisa église to parti politique et na simana yango yepe avandaki ayokaki yango abi ok na pesa bango eyano eyano ya pesaki ezande kobimisa le parti politique Bundu dia Mayala et tango wana le parti est monani et komi opérationnel déjà en 2009 donc le parti ezalaki créé après ba formalité na niveau ya administration en 2015 bayeko octroyé biso l'arrêté ministériel donc notification ya secrétaire général ya ministère en son temps et arrêté ya ministre reconnaissant Bundu dia Mayala en tant que parti politique comme tous les autres partis politiques nakati ya mboka na biso. Malamu mingi to comprendre que non po eloko ekomaka vraiment ekomaka bazwara ningisa soki bozwei mikanda bozwaki mikanda o bandimaki bino ezaki na 2015 oui mikanda epesamaki na 2015 c'est que na historique pe bokotcha que non officiellement tozalaki vraiment parti politique na 2015 bon wana ezana ngo likambo ya pacité. Et dans la procédure de Salemaka. Oui. Bon, déposer bah, document. Et puis, bozé la processus, mais entre temps, bozo fonctionner dans l'attente, yako zwa ndingisa wana to mikanda. Donc là, depuis cette date, il y a 30 septembre 2015, le parti est légal, le parti fonctionne, le parti est na niveau. Il y a ba parti nyonso ezo sala na mboka na biso. Malamu mingi tonito eba honorable Mwanansemi. O balobaka exemple na ye to muyelingaka atambusa politiki lokola nde lokola nani na bayi politiki nyonso baleka na mboka na biso ba papa na biso ba Kasavubu ba papa na biso Lumumba ye vraiment lingaka atambusa mboka lokola banani. Esengo mingi na motuna na yo likambo yo pasi mingi pona mboka na biso or lobby yango ebongisaka lelo e lelo yango ezo bongisa lobby kuna mboka na biso tozwaki bonsomi na 60 30 juin 60 d'ailleurs d'ici là. Dans quelques jours, tous ceux qui célébrent les sous-sous date wana. Pas si mingi parce que tous ceux qui ont déjà 11 ans, il y a deuxième cinquantenaire depuis tous ceux qui panda na mboka. Et pour na yango, au moins que il y avait deux courants, il y a gestion, il y a mboka. Il y avait le courant des unitaristes et le courant des fédéralistes. Le premier président de la République de Yamboko au Congo, Mutaka Savubu Azalaki, partisan ya courant fédéraliste. Et l'ancien premier ministre Lumumba Azalaki, partisan ya tendance unitariste. Malheureusement, on n'avait pas écouté le premier président Kasavubu. To fonsa ki kakana vision wana mususu ya unitarisme. Oh, ya mwana mboka Lumumba. Lumumba. OK. Yango esali ke ti lelo kwa ke ezo zwa ba forme moko boye, mais to za nango kaka. Or po ete mboka e mata batu nyonso batia la main dans la pâte, le système approprié to adapté po na biso na monene ya mboko ya biso ezali le fédéralisme oya mwana mboka Kasavubu. Na biso Kasavubu
Alors, na sepela ki mingi tango tolanda ki chef de l'État a honora ki mémoire ya ancien président Kasavubu au rang ya héros national. Mais zo singa mwa eloko moko gymnastique moko po toza la souple, toza la logique. Vu qu'on a reconnu nani ya ancien président Kasavubu et que totamboli na tendance moko ya unitarisme, mais totali bilan na biso bulletin wana eza bien te. Eza lokola na école moi na tangi mbula premier semestre, troisième période, bulletin na ye donc kito côté ba rouge ba faille belé. Mais na bolingo ya mboka ton mekapé modèle mususu. Donc le fédéralisme na koyi kola ki sa ba exemple belé, le Nigeria est fédéral, le Brésil est fédéral, les États-Unis est fédéral. Total ba mboka wana lelo e pa ibazali na biso. Même la Belgique, royaume fédéral. Mais nini yango bandeko. Eza koluka musika te ezali système de gestion ya mboka. Biso nyonso to comprendre que oyo toke nango e pesi biso mbumo esengeli te. To mekape mususu. Parce yango ezolo wa to pesa chance. To pesa pe chance na fédéralisme te. Mwana mboka, engi koloba ke soki lelo mwana mboka honorable mwana semi ya zwe mboka akokoti sa biso na système oyo ya ba fédéraliste. Oui. Donc bon. Bon, soki lelo ba pesimi no mboka lelo balobi mwana mboka toke na maponami na 2023 honorable mwana semi ya gagné ma penam. Bino siko pona ko diriger toi babo kese nini ne kozala entre babo konduwe uti koleka na babo kondu oyo bino na kati ya bundi dia mayala o boko dirije mboka o Congo. Oh mais esa compliqué té. Esa compliqué té parce que principe moko esa na fédéralisme. Sinon esa pe na système ya univers. Oye kela tata nzambe. Toza na système solaire, oyo toza leli. Il y a autant de planètes. Toza na système moko solaire. Mais chaque planète a zana autonomie na ko fonctionner. La planète Terre, abalukaka, Jupiter, Mars et consorts. Kobenda na ezate po bozo tosana. Donc principe mokoza na fédéralisme, c'est l'unité dans la diversité et la complémentarité de la diversité. Eza ba province na biso nyonso eza na bomengo. Et alors batu na batu ba mitia na mosala tozwa ba modèle Tomi Pessi na Mosala et chaque province a une particularité na eto spécificité na ye tango to sangisi yango et bimi kitoko. C'est comme un jardin. Un jardin ezalaka na lengi ya kotala tango diversité ba fleurs ezali ba couleur ekeseni wana bozotala ngona esengo nyonso. C'est lokola pe république na biso ba province nyonso to zwango lokola diversité ba fleurs. Tango eza nyonso eza fonctionnel kitoko ya paradis ya mboko eko monana. Mais un jardin où eza kaka lokola couleur unique eza la kapenza nana ni a bien te. Donc le fédéralisme ezali système oyo eko tombo la mboka eko sala émulation mingi tobo sanate. Eza maxime moko etikala depuis ba mikonzi o ba leki mobutu a lobela yango même na tribune ya Nations Unies. Mais Fanon alobaka l'Afrique
a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve. Voilà. Donc, bazo zela kabiso. Afrique mumiobata la kabiso. Bino pe bokende kaka libanda pona koluka ko defa mosolo pona kotambusa mboka to pe bokonte kaka na bosolo oyo eza na kati ya mboka. OK, likambo ya ko developer mboka ko tombola nkita ya mboka to ko pesa mboka botosi. Non mais na sepela kana science mingi hein, parce que en science, il y a des principes. Et tant que l'on dit principe, il y a l'univers qui est abouillé parce que le principe est atteint dans les Zali. Alors, il y a un principe il y a interaction. Interaction, il y a un corps. Hein? En chimie, les atomes et fonctionnent. Alors interaction wana yangonde ko sala que dynamisme na biso et stabiliser mboka. Je suis de la tradition Congo et nous avons un adage ya tradition Congo elobi que wazola kinkole diamfuka elingi koloba nini. Ce qui est lingi, ozala moumbu, zwa biloko ya bapaya, zwa biloko ya batu. Donc, c'est vrai, ba mboka wana, bazan lelo o ndenge bazaleli. Ko salisana eza mabete. Mais eloko nde ya mabe que boza nango na motu biso to kwa kosala eloko te kaka to kende boye to totala ba oyo wana na isika wana na principe wana tozoko vraiment ko violer principe ya interaction entre les communautés to kokoka ko tomola mboka na biso te po bango wana ba komi lelo pa ibazaleli heme. Il faut tout interroger passé na bango ba l'équipe na ba situation est belle mais tango ba suis conscience ba lobi que bon biso banda lelo to tambola boye ba mi pesi discipline lelo bango nde baza ko sunga biso mais qui ne le sait pas les années 60 awa Indonésie biso nde tozo sala mafuta mbila ezo kende. Mais lelo yo mafuta ya mbile zo uta kuna musika na bomba mabele moko mike mike mais bazo sala biso to komi ko importer na toali na banzete ya bambile tozana mabele nzete ya mbile kutu tozana mabele ba bengi terre arable ya ebele 80% ya mboka na biso ce qui baloni e bimi donc to sala effort wana to longola na mtu na biso que pona ko décoller. Kaka totali sakuna te to lobite ke assistance na bango eza mabe non parce que bango pe bazana ba besoin eza na biloko bazangi eza ina epa na biso biso toza pe na biloko tozo zanga ngo eza epa na bango mais quoi to sololi na isika boye bino bozwila boye bongo biso pe tozwila boye pa na bino et complémentarité wana na lobina principe ya fédéralisme au mona que e belé ya bamika katano na biso e ko bunga na ngo e ko sila kitoko malam ming to komina suka o ezali pe na motuna na biso ya suka mwana mboka nde ko moko azali na France komo na e papa Jean-Pierre Munungu na nde ko moko azali na na Angleterre kuna na Swansea komo na ye mwana mboka vraiment Jonas Kokisa Buka
kuna alobina tuna. Alobi tune langai. Boye bako expliquer na ba Congolais po mingi ba banga kokota na parti politique bundu dia mayala balobi o kuna ezali mangomba ya église. Église wana ezaka ba église moko boye banga ko sambela na ba mystique. Tolingi o expliquer na ba Congolais. Boke seni nini ezali entre bundu dia mayala o ya mopanzi ya parti politique na bundu dia mayala na mopanzi o ya lingomba o ya église. OK. Na motuna na yo oyo na sepeli pe na pesa lumière na bandeko. Tozo ko sala reflet ya oyo ba memela biso comme discours to théorie. Or dans la vision ya tradition ancestrale na biso. Et dans la tradition Congo mutu aza oyo kaka physique to mona kate pe mao naza ko bimisa na nzoto yo etelemi etambola ka eliaka parce que création même eza na visible na invisible donc nzoto na biso tata nzambe asala norme moko to notion ya équilibre. Toza na makolo mi balé, maboko mi balé, mais motu be moko, matoi mi balé, et misu loko la pe nani mosusu. Alors, le physique et le spirituel, baza inséparable. Eza loko la, makolo nanga mi balé, o ya loboko ya mobali, na perdre yango. Est-ce que physiquement parlant na kozala source stable? Na kozala stabilité. Donc, esa fausse peur ya ko banza ke BDM esa réservé kaka pona te. Na loba ki yango liboso que ezali parti politique comme tous les autres partis. Et ça a caractère national. Nayango, avec le temps, ezalinde mosala toko sala tozo sala po ete bandeko na biso. Parce que l'âme, tendance à fédéralisme, eza partout, hein? Eza partout na ba province na biso. Ba fédéraliste bazali. Donc, biso déjà, le rôle de la vision de tendance fédéraliste. Alors, fédéralisme vrai, pas du fédéralisme voilé. Donc, bandeko oyo nyonso bazana ba province wana, mengonge koki, bako comprendre message na biso. Idéologie ya bundu ya mayala. Mwana mboka pona ko kita. Yangwana leko te bandeko kuzela bino. Posa na bino ezaka nini pona Kongo bat balobito tu na bino pe ponganga nyoso koyoka. Eh kune indi mwana mboka mwana sema indi si a indi si na ba Kongo, a indi si na Kishasa kuna na ngalema. Yangwana lelo la mikro na biso wana eli motuna ya suka. Eloko nini o bino boluka ka pona Kongo. O lelo kino lelo bozwi ya ngote. Merci Namotuna. Le Kolobake nini to lukaka pona Congo janvier 59, c'est le discours ya Bako et Zalaki refusé par la colonie na place IMK. Hein? Et que l'indépendance na tango bakene na table ronde. Baye ko pesa biso di panda et Zalaki pona mabele nyonso. Ezakaka des expressions où ils allaient manifester pour na bande comme ça se fait balamuka ba comprendre que tu mais version to soyo kakuna to luka to sosola bazana bosolo ezandengeni te le fédéralisme et l'obité que séparatisme et lokwanande place erreur ezo zalaka mingi. Le fédéralisme et le séparatisme étaient parce que les États-Unis, 50 États, basali unis.
Alors, biso awa ba yini na biso ba ye non attention attention to bengango omo na ngando na maye zangi na ngando. To luka ka iloko ya mabete mais nous avons encore un adage Congo qui dit luzitu zitasana botosi botosana. Donc to zali biso nyonso na mboka na biso moko mais kasi toto sana na ndenge que mais balabala moko ezaka na balopango ebelete po boza balabala moko numéro 13 tona numéro 54 baza obligatoirement na même train de vie et vandeli ko vanda na bango to vi na bango non mais baza balabala moko donc toza république moko mais chaque parcelle bazana bizaleli moko boye bazana etamboli na bango alors lokola boza balabala moko ndenge ozalake pa na yo oke pa ya baninga tosa omona ke harmonie kozala ye balabala wana ekozala ya esengo ya kovande sika moko donc to lingi nde mboka na biso ezala etambola mais toto sana c'est que bino boko senti ke bato sara bino te. Bon, koto sa on a zolo bela, eza na baspe e belé. Parce que mboka ba gera kango. Et pona ko gere mboka, eza na ba paramètre. E na mikili e belé ya mokili oyo. Oye sa la ka respect ya ba mboka, capacité na mango ya production. Or, total amboka na biso, c'est connu na ministère ya économie ya mboka. Le gouvernement ba yebi yango, ezana kolandana ya ba production ya ba province na biso, o ezo constitué RDC. Donc il y a la province du Katanga, et landa yango province ya Congo central et la province de Kinshasa. Et ainsi de suite. Donc, koto sana wana tango baninga bazana échiquier oyo. Tango tozo zo ba mekonyoso. Mais bato baso sala po ezala. Tango botie bango na masolo wana te. Est-ce que boko zela ke lobby e continue kozala kitoko e kozala pasi? Parce que tango bango bazo kamba yango bazo e ba koma ko protéger bango bazape na lisanga wana bazo sur ba décision boko kende kitoko mwana mboka na yango tangu na yango tangu toyoka kike na ngambo kuna ya katanga bakatakatanga baza ko sa mobulu ba ko reclamer ba benda na bango na kwa na bango na katanga na bango yango pe omuni ke tango ko lo ba bongo ba to sabino po bino bozali na chola likolo yango pe toyoka ki to ko lo ba ke toyoka ki makonza mboka a vraiment aloba ki to za la soudé mais balobi mopandu ya président ne mwana sema silika ka bagi ye pa ko zo ba Congo akene na ena ba Congo na e ko mana ngomboka na e. Bon je crois que à l'instant ça appartient à un passé récent bien sûr et ça la kende na bokonzi ya président Kabila tango a s'exprima ki na sens ya ko lamusa hein ko beta mbela comme on dit la sonnette d'alarme pour que baza la paix regardant que oh mais kuna apparemment po awa tango tozo la kisake toza lisanga tozo tambola mais parce que l'empire du silence hein silence eko kanisa que kuna toza lisanga e bao bazo yo ka bazo banzela ko kanisela ngo ndenge wana mais alors ala musa ki réflexe ya bakonzi ya bakambikete ndenge bozo tambola wana to ndenge bozo tambwisa ezana ba makambo bozo ko négliger to ko tenir nango compte te alors ce qui est continuer ndenge wana c'est des droits to za lisanga mais lisanga yango ezaka ka ngambu moko bi bazo ko profiter nango to baza ko fonctionner et ben c'est des droits ya ko revendiquer donc ezala ki une façon ya pression pour que baza la regardant mais je crois que na lobby na likambo ya fédéralisme
Nous sommes pour l'unité, mais une unité dans la complémentarité. Merci, Malamu Mingi Mwanamboka, Tokomi Nasuka, Pesika Uyu. Masolo na biso ya tango alelo pe na pokwa ba oba kozwa libako ya kolanda biso kuna na ngamba ba diaspora tosukisi masolo na biso lelo to yamba maki na parti politiki oyo bengami na kombo ya Bundu dia Mayala oyo bakataka na BDM en sigle oyo kamamaka to chef autorité morale na yango mwana mboka honorable mwana nsemi o pena boyoka o batutu boko banga kabolobi yeso ka bimi ezakaka ka ifo kongwe ningana lelo tozaki na kata mabele na ye na mboka na ye esali biso esengo mingi to yamba mi bien et pa mwana mboka mokonzi o azali chargé ya gestion ya parti na kombo vraiment ya Monsieur Banfuidi Sony Dianso, ça vous comprend, il faut qu'on ait un peu de temps. Comme je l'ai dit, je suis un peu de Sony Dianso. Je suis un peu de temps. Moi, je suis un numéro. Je suis un programme de la diaspora. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de Ok, Nanzela, il y a des journalistes à Komeli Biso. Tozako communiquer bino contact nabiso éventuel ezali plus 243 85 23 76 plus 243 85 23 76 196 yangonde contact nabiso ben awa toza na kati ya siège national siège nabiso. Et ça siège est au Silikozoa, Simaya, Tempete, Moussousou et Landia, ou Eleke 2020. Donc, Toza Kalami, Gitena et Sikawa. Donc, à tout moment, Awa, Toza, une adresse fixe. Toza, li, na commune Ngiringiri, sur avenue Kasavubu, numéro 47, croisement Chaba. Donc, Toza, Moussikate, ya. Wenze ya monene oyo ezalaka na mboko oyo na commune oyo wenze ya bayaka. Donc après wenze ya bayaka direction elandi yango yango Chaba et biso tozali na immeuble oyo ezali juste au coin ezali sur avenue Kasavubu et numéro na biso ezali 47. Merci mingi mwana mboka mwa motuna suka poto kate miso soto ngito kutala no honorable ne mwana semi foto salami. Pona kokutana na président national. Ce vrai schéma de norme ya mikolo yo ezak au niveau ya siège awa établissement ya demande d'audience salemi biso to transmettre yango et pa ya président national et au regard ya agenda na ye to ya ba agenda na ye ye mutakota la disponibilité par rapport ya bosenga wana ya bato yo baye ko mona na to bandeko baye ko luka ko kutana na ye malamu mingi wapi esika oyo tokabwani na bino ezaki na biso esengo ya ko partager na bino masolo na bandeko la biso ya BDM ona Bundu dia Mayala tokutani na mikolo ko ya ciao.